Mes hommes, femmes de valeur, mes hommes, femmes civilisées, en tout cas, l'isolo ezaliawa. L'isolo oyo ezamotuna, maman jika bébé, ma benini na sali, na lingi mobali nanga makasi. Mobali nanga abota bana mususu avant mariage otozanae awana poto. Abota bana misato. Naza na motema malamu, na yebisaki mobali nanga. Ça fait maintenant 2 ans ou 2 ans et demi à Bengisabana. Na bana ko tia mbamba alors na ko takali kelemba na bi mobali suko na aide mobali to sali regroupement familial bana ba uti ko ya ya de cela 2 ans et demi mais na komi komi tuna ezala ki erreur ya ko Bengisabana ya mobali. To ezalaki ke ngam na salaki kalkil ya mabe to na tuna kinzambe te. Nalingaki ka bana na nga nyonso bayebana bazala bondeko bandeko bosimba bokebi tokoyeba soki asaki erreur soki asaki erreur te apres loyembo na biso oyo tokoyoka lisolo ya kafu kafu epesi mawa pe pasi bandeko bosimba bokebi toyeba liboso ya kosala likambo otuna nanu nzambe ozala sur alors sur na likambo oyo ozosala mpo bolamu mosusu okosala na vi mpe ebalukeli yo bolamu mosusu eko toyoka nzembo na biso topambola nanu nzambe. Bambote na biso bana mama bozali lisolo lelo nde ka to baki ezali pasi pe mawa ndeko na biso azali na mobali na ye oyo ya linga mingi papa ya bana na ye bakutanaki na poto babalani na banorme nyonso sikoyo mwasi amoni ke bazobota bana ba, mwasi lokola yebi kobanga nzambe alobi ndenge toyokaka mama solo epai ya bato basi mosusu bazalaka ata mobali aboti bana libanda ya kolinga kaka bana na ye bana na ye bana na ye ntukanga nalingi bokabwani te ide ezali malamu kasi otunaki nzambe ide kokozala bien. Mais est-ce que bolamu olingi osala eza nango bolamu est-ce que yo tunaki nzambe yango babi liboso ya kobala tuna nzambe ata avan ya kosala eloko nyonso ka alibala te otuna nzambe ata liboso akolia bamisu balia poison likolo ya lokoso atuni nzambe te apamboli biloko te owelika kokende na table nzoka nde bapesi yo biloko moko empoisonné bandeko boyoka lisolo bosimbaka bokebi bamama assise ou ane pas assise bovanda boyoka lisolo na bino bandeko ndeko na soto bandi kobalana alobi ngai etant babalani bakomi na bana mibale alobi mobali nanga aza na bana misato tika ngai nabengisa bana wana abandi kotia mobali pression abandi kotia mobali pression abandi kotia bana mobali pression ntango azotia mobali pression ye mpe kuna azwi susu zemi aboti bamapasa bana bakomi 4 abandi kotia mobali pression ti aye kokota likelemba na ye moko boye ezalaki makelemba ya malamu aye kozwa mbongo aye kolia mbongo aisi mobali ke regroupement familial il faut tolandela badossier ba bandi kolandela badossier balandeli badossier balandeli badossier a déficit mobali mbongo tango baye kondima bana basombeli bana babiye na mbongo na ye mwasi ya malamu o bino mibali bolingaka femme soumise femme oyabi kokontribuye na makambo mobali na ye mwasi pe ye wana bana pe baye bana baye mibale ya mibali moko ya mwasi oya liboso azalaki mwasi oya mibale misato batikali ya mibale bana
abotaki bango na mwasi moko mais mwasi wana batikaki kobala na te mwasi kaka jeunesse ndenge ezalaka kaka boboti bana bokabwani na bino ye patikali kuna aboti na ye na mobali mosusu tango ya tikaki kohumela ya poto koluka mukanda amobali azozwa mukanda te boye boye kotinda mbongo malonga te makambo ekomaki ebele bele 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 mwasi mpe kuna asabotaki na ye na soki ndenge akenda awenje so mpe na dirija ya wenje toyebi mpe te mwasi ke abotaki bref tozoba likambo ya ndeko na biso ndeko mpe alobi ah nga mpe lokwa na gagne na nga lotri na gagne na nga bana ah tika bana baya bana nga bakola esika mo mpona lingi na nga likambo te ta mosusu o mobali atindi mwa 500 kuna atindi mwa 400 te nalingi libala te eningana bana kaka baya likanisi eza nango malamu bandeko bana mpe bango wana bakiti baye bandeko boyoka sikoyo likambo ndeko na biso aye kotuna asalaki mabeto malamu bavandi bana wana baye babandi kokende mpe baklase bandeko bana babandi kokende baklase ndenge tolobaki ndenge ezalaka kaka première mois non première semaine bavandi bien deuxième semaine baye kovanda mpe un mois deux mois mwasi abandi koremarke bavantire na ndako alobi mama jika nga na na volonté mpo balobi bango na papa babeti abeti lisolo apase mpe papa na telefone mpo na nga nabaki o abi mama jika lisolo nangi napase papa mpo na nini bokoloba kaka ke bana ya mbanda mpo ndenge ekoma ngambo soki mutu ozwi to mwana ya ndeko na yo to mwana ya papa leki na yo do dikuka soki ozwi mwana oyo aza mwana na yo te so ozobokola mwana wana mwende pempe bakobaka oniokolaki mwana wana ata kutu likambo yango eza ndenge nini mpo bato bandima bata mokili bandimaka te ekozala kaka ke yo moto obokoli mwana wana yo moto ozosala motema mabe alobi nga nabengisi ye mobali na ngai eyo nabengisi bana na ye na mbongo na ngai mpe moto atya ye pression bana baya ngai bref mama bavandi boye boyoka makambo makambo ekomi ndongo bana wana babandi nanu bavantire oyo liboso azalaki mwasi ya mibale mibale babandi nanu bavantire na kati ya ndako bapareil ekomi kokufa bavandaki kabwe moko mosu bavanda kabwe o mama abimaki papa abimaki nde bakenda mosala baye okomona bana bazofunda ta mosu bana na babima classe babima bozwaka bandeko na bino lokwa mpe bozwi inscription na ekole na bango te bozwaka bandeko na bino lokwa mpe boye ezosala bien bino boza mwa mikolo bozwi bana kolela mama toliaki te bayaya babetaka biso bana bakomi traumatise bano ya mwasi bakomi neti kobanga banga bana na 4 mpo abotaki mibale na mapasa bana na bana mike muna mama azotape meme babebe bana liboso babandaki koloba bango bazogangela mama bana na bakosi biso tokobeta na biso bango te bango bazokosela biso makambo ah mama wana alobi nzambe na nga oyo makambo nini nga nakomomona boye mokolo mosusu alobi awutaki mosala aya boye ah ndeka mobali ayaka mwana okokoloba te avandi kanye mwana na mobali avandi obika bana biso nde bavimbanaka mwana azovimbana avandi kanye abi mwana ovimba nini suka bengi mwana bi basali yo nini yaya betaki yo mwana azala kuwa traumatise na mwana azokupa no no oyo ase ya mongongo bandeko mama sikoyo alobi mwana ngona omona neti azosala fievre mama tombola kaka boye sikoyo ayokaki mwana lokwa mwa sola motoki alobi ah yo ozoyeba kosukola bie te atombola boye tala signe ya rouge banda na kingo ya neti babeti mwana neti basweye bino donki bayebise azotuna mwana nani asali yo boye mwana alingi koloba te ye kuta akanisaki na ekole abengi mwana bandi kobondela ye api mama nedipa yaya nedipa sino yaya va metue derriere toi yaya moto abetaki nga aswenga mino awa alobi oloba te mama asimbi moto ai nasali nini abengi mobali na ye alobi mama bobenga ye te alobaki na nga sept fois se akoboma ngai soki bino boza te mwana mwasi alobi oyo makambo nini nakomi komona nzambe na nga bana bakomolakisa ye bafilme bandeko mobali ye moko avandi aexplike nga bi mama ejika bebe eza ya solo bana bakomi kolakisa bafilme sikoyo mwasi abandi kolela alobi nzambe na kosala nini bakaboli sikoyo bana bazongi systeme bana bazalaka na crèche soki bana soki baya na bango baye bazonga na bango bango so bauti classe ye soki auti mosala na mobali bazwi bana na bango baye bandeko babi sikoyo tokolakisa bino
yende kula bisoa mwasi abiba uteka mkomsu musalaba ya ukuta buwe bana ba bomi televizyo ya ndaku o ya munene pene ya ba pousse pene ya munene wana eputa bangona ba chambre mwa bana ba televizyo ba bafungo la televizyo televizyo zo funga mate ba bengi ba musatu nani ya bomi televizyo mutu azo ndima na kati na bangwa zate bana ba vandi nye ba fungo ni ka miso obiso to yemi na msote televizyo ye vanda ka awa ba kende na televizyo na reparasyo ba bi televizyo yoko bonga suzu te ba kwe isa kia ngoma kasi ba kwe isa kia ngoko tenini ba yebi te ba kangi motema ba bi ah sava ba zaka bana tamu sumazoi ba otize biloko te ba bengi bana badu lakisa bango ba itiniza ka buto oe ba sala kabwe ba sumi televizyo musuwa sika bana wana bakenda kozwa ordinateur ya papa na bango oyezala kama kabebele vanda kana biro bana ba bomi ordinateur puta balaksei ba ordinateur sala kabo oyo bo simbate ya bino ya ngoyo bana bake koboma ordinateur ya papa ba depanse komi bandeko ba depanse komi ukolo msusu ba uti susu musala bazo ya kaka na bana kwatulu bakuta ba pompier liboso ya ndaku nini bana na bino po oyo bana ngo ba bengisa ki ba na mikete wana mususu azana 14 ans azana droit pe ko ya yeboko te wana mususu azana 16 ans oya landi 14 ans oya landi bango kuna azana 12 ans bana na bazana droit ko ya bango moko yekuta bengisa bango ava biso wa kokisi 18 ans ekozala pasi mwasi malamu bana ba yo ba pompier ba pompier nini o ba tika ki biloko ba yeko kuta nda kunyo swezi ki na cuisine chance ba pompier ba nani ba benga ki mbila ba benga ki ba pompier ba voisin ba pompier ba yeko cha donc mwasi akondi abandiko konda abandiko sila donc paralysé ko paralysie e bandiko yana lokolo a gauche e bandiko matamale male ba bima majika na zo sanga kana kangama bandiko boyo kana olikambo ba pompier ba he mi kolonios ba komo kamakambo papa na bango ba niko lela alobi na bango nini na sali nini mwana na ye wana tonuka ka komo poto kopesa komo tabisi bebe Sandrine na sali yo nini qu'est-ce qui se passe bo makambo nini obo uti na ngona Afrique ngande papa na bengse mino na sali mabe mwasi ba ta bengse mino bango ka papa to sali na biso lokote papa to sali ne lokote bandeko ba yeko ba assistant social ba batungo ya wana ba bibolo kwa bano ba mesena en Afrique bo na biso to moni ke ba kende centre ba minaire bana ba yeko kende centre minaire papa na bango habite bi yana bango 16 ans ya 14 ba kende o ya 12 ans asala nini te kutu wana zaki na ekar azaki na 12 ans azaki na 10 ans po papa na bango deja 9 ans la poto on dirait bablo moka bongo te wa mi azaina 12 ans kaka 12 ans habite ye atikala ye wana ya 12 ans atikala ba yani wana ndi ba mwa mobulu ba kende o ya 12 ans wana atikali siko ko tikala o ya 12 ans atikali mwana na butu soka lali po ba changer ba ngunda ko ba pesa ba ngunda ku soa social mwana na 12 ans so na butu ala muki alali siko yo mama kolonda ko ndeko la biso mwasa kumo benga mwana na 12 ans bakomo prier bango nyonso bakomo prier bazo prier abeng pasteur na bango bitanga makam na zo mona bana ngo ba ke centre ya ba mineurs mais o ya 12 ans tikali bakomi ko prier mukulu mususu mwana na 12 ans yemba ngo yeko toke na porte chamba mama odide o bayaya bayo babetanga bayaya baye babetanga bibayaya baye babeta yo osali nini wapi bayaya bayaya bazati bazana centre minaire babi otam susu ozo lota nini ote no lote j'ai peur ozo banga nini boyaka kulala papa na mwanga bito tele na nini na se azani pe mwana 12 ans ba tele wana babandi ko prier balalisi mwana lali malamu na tongo na wake classe mwana kende classe histoire vrai bandeko mwana akende classe ayaboye mwana okoka sukulo bate mungongo kangami azo balokola na nje
ba kende na hôpital ba bengi bango ba kende hôpital mwana ba bifo ba sali opération à gorge na ndenge nini ba bandi ko bani yani ki loba yani ki problème nini o ba yaya mutu ba yoko beta nga ba ba kanginga na kingo tisiko yo o me yo ba so ba yaya ba bite pasteur a yaba ni ko bonde la mwana wana ba ndi ko loba ke o baba ndi ko bonde la pona e baba ndi ko bonde la pona e abi mama jika mutu banga kwa sala opération tant ou pasteur a bondé la bondali oh docteur médecin yo ko consulter na tongo po baki après 3 jours ba sala bi mais non et loko ngwe vimba ke e mbuma ngwe vimba ke e bani na ngoko kita e bani na ngoko kita oh docteur abi zo kita na moni ba pese ka ba continuer na ba antibiotique na mai ba comprendre que zaki puissance à prière ba sambeli ba sambeli ba sambeli ba ndeko mwana wana sikoma iko ibake mwana naza na sorcellerie ba moni boy bongo blocage na ndako boyo kali solo blocage bo mbongo ekota kasusu te ba mona ka place mbongo kenda rate e bongo bana ya mwasi wana ba maladi sérieusement yango tozo ba bonté za ya kubengisa bana wana est-ce que otuna ki nzambe bandeko mwana wana yanika bandeko luba mama nde botiki nga na ndako ndege nga na bandeko boya na nga ko bima bayaya bazo beta ngai bayaya bazo beto pona nini o tangu to bandeko ya awa tokene ki to sala ke pa koko po mama abala na libala na ye koko mama ya mama na bango a koko ayebisa ki biso ndenge to ye awa lokola papa aboya mwana na ye na libala to bebisa alesa biso kindoki koko alesa bino nini o koko yaka kozwa biso na butu makambo to sala ka koko mtaboma television koko mtatumba kandaku alobike mama Teresa ko vana na kati ya ndako te o eza place a mwasi na ye babi o place a mwana na ye babi o mwana azulu ba makambo ko sérieux mwana azulu ba makambo ko sérieux baba ndi ko enregistrer mwana lisusu nini susu oko kwa yaka sikoyo ko babeta kinga mukola liboso na yako kima epana bilo na chambre babeta inga po ko kwa yaki poa yako zwangai nazo kokate yango bangota ona kenda sikoyo class place bazwa kinga babi yo soko kontine ka kuvanda kuna yebisa bango ke olingi na ote bayako chiko awa poto bimaramala biso kuna tozo kokate alors oko kome nemi na biso babeta kinga bayaki ko beta nga na butu na yango na yako lala kuna tango prier na yo ki bien bo bimisinga sikoyo tangu naye kokende ba betinga suku ba bande kokokate ba bomanga yango ba telemelinga ana kingo yango ba bando mona jine ba telemelinga na kingo siko ba bacheka maboko ba bitina kokufa donc bazoku ko bomanga ba mote tangu pasteur a bonde linde siko yo ba liboko ya yaye tiki oya mobali yaya mobali oya landia tiki me oya mwasi mutema mabe avanda kika wana ya hui bande ko kitamale manembe loboko na ye ibando lingolongwa tepe bande ko finga ye bandeko mwasi wana bandeko ndeko na biso a mwasi plasa zalaki mutu eswe ayebi susu likambo sala te alobi mama jika na bandika kolela na bandi ko lela na bi yaniki da sala bino nini bata bo ya alobi eske bo pesi ba na ka kindoki ote soto le tozo le sabango baba ne ko linga ko liate soto le sabango baba ne ko linga ko liate musu pezo zwa bango te ta musu to che na mai zo zwa bango te yango mukona to beta ki o ya mobale to beta ki awa to isake ame ko lobate yango to bande ka ko nyoko na bango soki neti bazwi ki ndoki lokwa biso te to bande o beta bango yango yaya asu yaya o ya mwasi aswa ki nde o wana mukolwana awa abane ko beta eto bande ko nyoko la bango physiquement kwa nde sikoyo yo komi ko bonde la bango na tongo o komi ko bonde abi ma Teresa nga lingi na nga sute na lingi te bayaya bayaka ko zwa ngai na lingi na ngai te mwana banjo lela nde ba meme mwana baba ndi ko bonde la pona mwana babi te ifo pe ba wana ba ya to tuna bango o wana ya 16 ans kwa sa koli nango o wana mususu a 14 ans bana wana so basi ba mona ki na ba mystique na bango ndenge za la kaka ba lubi bon lokwa ba zayi na centre ba minere e koma ki social na bango ba kabola ki ba ke no pesa bana ndeti de logement bana ba bima ba ya na ndako po ba ko bana ba boy ko bima de logement
bana ba kosi makamu na centre balobi ke bango ba ko bimate po mama Teresa anyokola ka bango di ku kaka boye loko bokote papa na bango abibonga moko na zokende kuna na ke ko zo visite na bango papa na bango imoko akini kuna kiti kuna bana ba yebisi balobi ke tozo yo ka bien te mo eto bimato ya kuna ezate ba yebisi ba sita so sebi so to kena biso te papa na bango abida za na besoin na bango papa na bango ba tuni bango bo bo ya to solo la kasi loko la bino boko kende te akiti si bango na sa lobi na bango ah bino bana na ngai bo yebisa nga verite po yanika sa lobi nyoso mama na bino apesa ki bino nini makamu nini yebisa ki lobo ya ko sala na ndako eske ndi na bense mno na sala mabe oya mwasi oya mobali ofanda ka bazuri na tsalo ba yoka ya mwasi o kolobelo moko te David yo kolobelo ko te kolobelo ko te kolobelo ko te papa to na so abani ko manke papa na mo première fois papa na mo ngamona mwana ndoki abani ko manke papa so papa yo yako tuna so makambo awa biso to bona biso to komona biso a to yana biso pa na yote abi ah makambo so zung selanga pede yango wana David azo linga loba wana siko mwana na mo sa pesa Davina na David azo linga loba pourquoi yo zo ko empêcher David aloba baboy kako se mungongo aye ko ebisa mwasi na bi mama makamunga na boni Davina makenga respect Davina makenga respect azui David aliku to David alongwa na moni sorcellerie na miso na nga papa na bango moko alobi mama jika siko to sala nini tozo luka siko to sauver mwana o mesoki azana ndoki ya solo aboy ko tike za strategie na bango bandoki na kosuka wapi na vandisi bana nga na tuni mo bapesa bino ki ndoki babimaka na bino o te biso to bimaka te nzoka te ka kosambela o mama na bando sambela mwa muke muke abande ku bana bazomuna mwe babimisa bana na ete moto abi mama ishika nga na mesana ko tsa bana nga nyoso kana maboko anzambe ava balala bayeba ka priere ava bakota bayeba ka priere nde moto wane bane ko sala babeta ka bana nga na perdre tanga na kondi na komi mekuwa problème sur problème nga kutuna mobana nga to koma iko yo kanali susu te yango wana mama jika tozo ibate tozana yanike na ndaku tozo sala kaka mabondeli tozo forcer mais bataki siko e komi physiquement na kolota mwana wana omuna ya koti na porte na nga bimeli na wese a koti na porte so Nasuki bolamu elukeli nga ngambo nga bi mama bolamu luka ngambo te ezande fala ko tuna nzambe eloko msolingo sala tambo msolingo kabela moto yo kabela moto na motema malamu tuka ne mutake na kuna monde de ténèbres ke ko invoke ba milimo mabe akangi yo finance na yo ifala ke uzala na le ekuta seigneur il fallait que on nous gâteau ça la mobile plaisir mais au sala ngo pona nzamba lingi au sala yango suki nzamba lingi au sala ngo to ko sala te ata yesu masi ayaki ayaki ko sauver biso ma sauva satan te satan tikala ka na punition ya lifelo ayaki ko sala o ezaki volonté papa yango ba ki papa suki za volonté na te coupe o eleka alobi non eza la volonté na nga te eza la volonté papa za ka biksa ka ba un être humain peño so tout e babika jida yo na kenda ko se pendre bandeko li kambo mususu eza na ngo malamu mais avo sala ko sala te pozo sala plaisir na mobali tasi ko mwa koko na bango abebi sa bango na jalousie koko na bango abebi sa bango malgré to mwana na bota na dirija we jesu pena to yebite metalande koko na bango ayeko bebi sa vie na yo azui porte d'entrée komi ko kota akomi ko yako bebi sa misala ya papa wana akomi ko yako bebi sa misala na bino pona nini obengisa kibana na poto sa oto na nzambe sikoyo komba ekomeli bandeko na biso permanent bo simba boke bandeko bo ede bango basala nini ba eko senga lisungi na soli na papa na mama histoire vrai sikoyo bazana Yannick na ndaku basala nini bino batubo ebi makambo ebele okuta na baka okozanga te kosunga bandeko na biso eza histoire vrai na soli na papa na soli na ba mama na mama boyo kalikambo ndenge komeli mama na biso likolo alinga kya sunga kosunga ebaluke liye bandeko alinga ka sunga bana mobali alinga ka biki sabango alinga ka bimi sabango na ba probleme mais e baluke liye e telemelie akosala sikoyo wana kotoko boni bandeko
kosali sa mousou ezangambo. Mais ezala kangambo te kosali sa kouman zambé. A vous le faire. Ça, des gens qui ont mis pour la reprendre ça. Simba Bokebi.